Karine eza makambo na ye mais la façon dont oyo ezokomela biso na libota, c'est vraiment choquant, c'est vraiment vraiment choquant. Na minute oyo, tout le monde aza pena vraiment, internet ezosécher famille na biso quoi, ezosécher vraiment famille. Alors na pasi mingi, botouche famille te, eza na ntina moko te. Karine ye moko aza wana, so bongi bodégage bakanda na bino, mais dégage, bodégage yango epai na ye moko. Bosala émission mo boye, bofingi, bobanda ofinga ye ti bofinga ye mpena oyo nyonso bofinga ye, elle est aussi prête pour vous répondre aussi, parce que wana ya monde na ye, mais eza monde na biso te. C'est-à-dire bozozwa famille mokonzi, bozokota na monde oyo ya bino, ça ne colle pas, franchement, ça ne colle pas. La buzz na ye ezala un peu modéré et affecté libota te. La famille, c'est sacré, la famille, c'est sacré, parce que soki ozalaki makambo ya famille te, j'allais pas me mettre navanda bafilme ngai mpona makambo tanso ya Karine, non. Ozomona, la famille, c'est sacré. Azala sage, ayeba ndenge nini azotambwisa makambo na ye. Conseil na opesi kaka yango wana. Monde entier, bonjour Cléboa, bonjour très cher internaute. Nayebi ke boza ebele, bino nyonso baye bolingaka cléboa.com ndenge biso mpe tolingaka bino mingi. Ba gros bisous na bino place bozali. Merci à de la nation, tonton Banda, boss moko bien gentil, top chitoko. Merci à boss lady Pichu Manga ya mwasa pembe, mais Pichu, par rapport à ba blé olataki jour wana, eh nayeba te na climat ataka na na kini na comprendre ke climat kuna esenga ya bilamba wana. Merci à Herman Ampoyo, garçon slim, sans oublier celui qu'on appelle Marcus Gangel par rapport à noir, hein. Mais pour aujourd'hui, on va recevoir pour vous Yannick Mokonzi, le grand frère de Karine Mokonzi. Donc on va parler de tout sauf rien par rapport à makambo ezoleka. On était surpris ya koyoka ke na famille na bango mpe basilikaki par rapport à bainsulte, makambo ezoleka na internet, makambo ebele. Babi biso tosala na internet te, comment tozo se retrouver na bainsulte na bango? Ezosala biso bien te. Nde alobaki ke non, il faut aleka alobela yango, soki eza mwa conseil apesa. Mais bokoki koloba na bino makambo na bino, bosala badélire na bino, malobi mpo na famille baza na posa nango te. Mais avant de commencer, j'allais vous présenter mon invité. Eh Yannick, yo fati constater bosiliki. Bonjour. Alors ça va, bonjour ma chérie, boni yo, oza bien? Bien kaka, yo? Ouais. Oza bien? Ouais, très bien, naza bien. Bonne famille? Toza biso nyonso malamu, à part kaka bamakambo yango nde ezoleka. Bon, voilà, on est là. D'accord ya Yannick, somie kutu nde tozwi yo, yo moko ndenge olobaki ke no totourne émission par rapport à makambo ezoleka. Tolingi toyeba makambo nyonso ezoleka na internet na famille ezokomela bino ndeni. Dorénavant déjà totalaka bainternet wana te. Biso ya mosusu ezalaka kaka ntango mosusu oyoki appel mona poto mokonzi boye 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 boye. Karine eza makambo na ye, mais la façon dont oyo ezokomela biso na libota, c'est vraiment choquant, c'est vraiment vraiment choquant. Na minute oyo, tout le monde aza pena vraiment, internet ezosécher famille na biso quoi, ezosécher vraiment famille. Alors na pasi mingi na makambo yango nde ezoleka oyo. Karine dorénavant, c'est une petite sœur, évolution na ye mokili mombe eyebi yango, mais eleki mpenza propre, aforge vie na ye na ndenge na ye na makambo ba TV, baréseaux sociaux, ça n'engage que elle. Mais naomartele ka eloko moko à propos ya famille. Ozomona, famille eza eza nango ya grave te, famille eza nango monene, mais eza ndenge baolobela wana te. Ozomona, mais kofinga libota ya bato eza mpasi mingi, surtout na moto aza deja mowe, esi akufi. Est ce que bozoyeba mpasi nini oyo bozolamusa na kati ya famille na ye, bandeko na ye? Je ne pense pas. Bopesa Karine oyo azozwa, bofinga ye na ndenge oyo bozomonela, parce que eza makambo na ye. Nayebi te soki une fois déjà Karine asafinga parent ya moto, nayebi te. Mais à chaque fois likambo ya Karine, famille kaka famille, bayaya na ye, bayaya na ye, papa na bango, papa au moins bayaya toza vivant, bokofinga na bino ba, mais moboti oyo aboti biso, chaque fois kofinga papa wana, papa de toute façon aza na ye pe te. Ceque bofingelaka ye nini? Bato mosusu bacomprenaka peut-être soki azofinga, azofinga parent, ayebi ke soki atouche papa, esa motema mpasi. Yango wana il faut toucher point faible moko oyo ezalaka mpenza so basibi esui. Te, vraiment, place wana mpena baoréussir, place wana mpena bazoréussir, baotouche mitema na biso, surtout biso famille. Problème na ngai eza moko na osenga na bino boye, bato internautes: réglez vos conflits entre vous les internautes. Il faut ozala kaka na éducation te mpo finga moboti ya motu. Franchement, Karine aza leki na ngai, aza na bayani ebele, aza na baleki na ebele. Source ya Karine, bato baza bayebi yango ne, bacédrik Mopemba bayebi Karine bien, baya Mabonda bayebi Karine bien, basheke baminos bayebi Karine très bien. Ndenge azalaki mwana moke, ndenge akoli, elle est de notre famille, aza leki propre. Non, parce que eza bato mosusu balobaki no Karine ya mokonzi te. Karine aya ayaka boye, apparaîtra na famille mbala moko, auta soki Mbujimai nde nayokaki ke auta Mbujimai, aya na famille, azala ne mokonzi te. Karine auta Mbujimai ndenge nini, eh? Karine azali mwana na biso, mwana na biso propre. Sikoyo nazoyeba makambo vraiment internet, nayebi te vraiment so tokende yango wapi. Nga na ye awa mpo naluka problème te, na ye nde mpo napekisaka bandeko na nga. Conseil na opesa, botouche famille te, eza na ntina moko te. Karine ye moko aza wana, so bengi bodégage bakanda na bino, mais dégage, bodégage yango epai na ye moko. Bosala émission mo boye, bofingi, bobanda ofinga ye ti bofinga ye mpena oyo nyonso bofinga ye, elle est aussi prête pour vous répondre aussi, parce que wana ya monde na ye, mais eza monde na biso te. C'est-à-dire bozozwa famille mokonzi, bozokota na monde oyo ya bino, ça ne colle pas. Franchement, ça ne colle pas. Eh, mama na nga, mama, ezokole te. Au moment na oloba, toute notre famille baza atteint na bainjure wana, tout le monde aza fâché na makambo wana. Yango moni soki na préféré nalobi nandima émission oyo, parce que c'est juste mettre fin ya makambo. Soki ekoki kosila, bomisatake na Karine ye moko, vraiment boséche ye moko po ye pa ye ndenge akomi na bino. Mais famille, famille, nayebi te bakotia émission moko boye oyo Karine asala finga famille. Nayebi te soki ezali, mama, nayebi te soki ezali. Ye Yannick, eloko moko il faut comprendre ke monde na biso ya internet oyo ekóma nango mpe compliqué. Ekóma, omoni, eza badélire mosusu esalema entre bato na bato, mais na ndenge ezokendele, ekomi soki okendele, faut toucher famille, parce que bayebi ke déjà so batouche membre moko, esala mpasi. Soki basali boye, esala mpasi. Yango na bakoma okende yango bongo. Mais toza mposa oyeba mpe vérité mosusu ya Yannick. Bocomprendre, c'est mon grand frère na mesa obenge yaya. Ya Yannick, nangi nayeba ya Miriam, eza na bato balobi ke non, ya Miriam aza ne mokonzi te, aza ka grande sœur mo boye, amikotisi na kati ya famille. Siko toza mposa oyeba vérité, aza famille ou pas? Myriam, elle est de notre famille, mais il faut ozala kaka prophète te pour comprendre makambo oyo te. Mais moi, je ne vais pas en parler beaucoup. Karine aa liboma te abengaka moto mo boye Myriam. Non, aa na grande, aa na sœur na ye, ozomona. Parce que totali bafoto, tomoni mpe bakokani, mais eza bato bazoba te, famille te. Siko famille yango bangi ezala ndeni? Famille nyonso ekokanaka te. Oyo akolanda papa, oyo akolanda mama, oyo akolanda oncle ya famille ya mama, oyo akolanda oncle ya elongi ya oncle ya famille ya papa, ezala nango kaka bongo. Vraiment, je ne vois pas eloko place wana mpena na vraiment na mposa oloba ebele te quoi. D'accord, merci beaucoup pour tes réponses. Ya Yannick, liboso heure boyokaki ke non Carine akoti na monde ya journalisme, esalaki bino nao ndenge nini na famille? Bon, déjà liboso ntango akoti na monde ya journalisme, on était toyaki bato ya liboso ya soutenir ye. Ntango abandi baémission esika, c'était ezalaka na Nzondo, je pense, je pense na Nzondo, Horizon Numérica, tout ça. Ozomona, tobandaki kosoutenir ye en tout et pour tout, ozomona, parce que c'est une petite, eza ambition na ye, choix na ye asali, et puis aokende nango bien na ndenge aokende nango. Tosoutenaki ye. Dorénavant tobandaki kosoutenir ye très bien. So mpe azosala makambo ya bien, tokosoutenir ye toujours. Ozomona, eza lokola yo mama oza boye, osala émission no boye na ye ti je te soutiens aussi, tu vois, c'est un peu ça, c'est un peu ça. D'accord, mais est-ce que ndenge bato mosusu balobaka na internet ke non, bamusicien ebele oyo Karine akóma na bango, akutana na bango na kimokolo, na ndenge mpe famille na bino esalaki mpo eyebana, esalaka ke non, efaki Karine azala kuna nde esalaki famille na bino eyebana lelo? Mama, famille na biso eyebana mpona Karine te. Karine ayaka kobakisa libanga mona oyebana ya famille, hein? Famille na biso eyebani na monde ya musique, eyebana ye déjà mpo na grand frère na biso. Napesi ye mpe mbote mpe azali na Paris, Guy Mokonzi, capitaine du Benelux. Eyebani mpe mpona na monde ya politique, mpona père na biso, notre pauvre père oyo bazofinga anytime, aire nyonso, nayebi te, nayebi te quoi. Omoni, bakokota na bapalmarès ya armée, so bato bazofingana bayebi mpena, bazozwa bainformation ya bien, baoyebaki le général, le feu général Mokonzi. Na besoin napesa baéloge na ye a te, parce que mokili eyebi ye déjà, ozomona. Alors voilà, c'est un peu ça. Sikoyo na ndenge baloba lisusu, parce que ngai naoloba plus mambo namona na internet, na ndenge baloba lisusu ke non, na famille na bino boya bavoyou, bato batanga baza te, bato maboma. Na vie, na famille nyonso, famille nyonso ya na bamakambo nango. Nakoloba te sikoyo kino te notre famille eza parfaite. Non, eza parfaite makasi te, mais au moins vraiment tout le monde atanga, tout le monde, attention, so tout le monde atanga, tout le monde atanga baclasse, bauniversité. Vraiment moto atanga te na famille na so aza te. Et puis bavoyou baza te, parce que soki bavoyou bazalaki na famille nde Karine asalaka bainternet na ye, baémission na ye wana, bamakambo na ye wana, ngai eza na bato bangai basoutenir famille mpe basoutenir badélire wana, tu vois. Maintenant, mais on n'a pas ce temps. Taso ya première fois mona toso yaya propre ya Karine Mokonzi aleki na émission oloba, eza bavie na biso te, parce que on est des intellectuels. Ozomona, famille nyonso etanga. Liboma, nayebi te so babi moto ya liboma. Bon, je vois pas moto ya liboma na famille na biso, au moins ntanso bango. Bon, je ne vois pas moto ya liboma na famille na biso, aza ne te. Sikoyo so nalingi nayebi so opesa Karine conseil, parce que soki mpe bamakambo mosusu ezo arrive mikolo, ndenge bolobaki boregretter ye na famille par rapport a makambo ekenda ekomi na ndenge bazofinga papa azala lisusu te, c'est parce que Karine akoma journaliste, azo, chroniqueuse, azosala mpe azali na TV, akoma na internet. Sikoyo soki nalobi opesa conseil, okoyebisa nini na mito? Bon, seul conseil oyo nakopesa eza na oyo napesaki à chaque fois so tokutani na ye, so toza na ye, ezalaka un, azala nao prudente. De deux, il faut ayeba eloko nini oyo ye azosala na mokili. Ozomona, na osenga na ye conseil mosusu na bakisa ye sikoyo, asalaka de façon que ce que vous faites là, basalaka babuzz na ye ezala un peu modéré et affecté libota te. La famille, c'est sacré. La famille, c'est sacré, parce que si ozalaki makambo ya famille te, j'allais pas me mettre navanda bafilme ngai mpona makambo ntanso ya Karine, non. Ozomona, la famille, c'est sacré. Azala sage, ayeba ndenge nini azotambwisa makambo na ye. Conseil na opesi kaka yango wana, et puis je l'aime beaucoup. D'accord. Sikoyo nini yango okoloba na bato nyonso oyo bazocontinue kofinga bino par rapport? Bon, na bato nyonso nango bazokontinue kofinga biso, Nzambe azalaka na bango, Nzambe azalaka na bango. Baolemba na bango kua, ebandaka nango kaka bongo ti omona baolemba na bango. Na osenga na bango vraiment, Nzambe alimbisa kaka bango kua. Eloko na osenga yango wana. D'accord, Yaya, merci. Moi, mot de la fin par rapport à l'interview. Mot de la fin, nasengi yo premièrement merci. Nalongwe mosala, babe bayaya kangi ba bavoyou, je viens du boulot, naye sikoyo. Mot de la fin, esenga nasengi yo merci, nasengi cameraman merci, merci à mon ami Minos, Tatumuluba, merci, hein? Vraiment Cédric Mupemba, Donald Trump d'Amérique, Alain Yamabonda, Pati Mwanza Poison, toute ma famille, vraiment Laetitia Mangabou, merci, merci, merci à Tania aussi, à Valencia Mokondi, Aurélie Mokondi, Olivier Mokondi, vraiment tous les Mokondi, on est du cœur avec vous. Ok, ça va. Merci beaucoup. Là, c'était Yannick Mokondi. En tout cas, tout le monde a tosala nini kaka elo moko ya moke par rapport à makambo ezokoma na internet, parce que tomekaki kotambola kaka nde ezala tozala quartier moko, ozoka basoupçon, famille ezochoquer, baza choqué par rapport à makambo ekomaki. Nde tolobaki non, tozwa nanu l'autre ezalaki Armand Mokonzi. Nde tolobaki tozwa mpe Armand, azalaki leki, azala leki te, Armand azalaki petit frère ya Karine, ye soki aza grand frère na ye. Nde tobaki tozwa ye, tosala nano interview, tosolola par rapport makambo ekoma ezokomela bango ndenge nini na famille. Nde boyoki apesi explication. Mais merci beaucoup à Marcus Ngangeli, lelo ayaki kotournela ngai. Merci à Junior Kabe ya Papa Bonheur, mobali ya mwasi moko. Merci à Minos Kalombo. Babi par rapport à valise, par rapport à valise, tala kaka azokende na ye, alobi amata ne mpe ka avion, akende ne kaka. Bon, grand frère alobi atiki oloba te parce que il faut alobela polo na ye. Polo oyo nasi wana nde place bakofingela ngai su bien. Jésus Sheke wa domaine numéro 29, eh, bavotaka kaka ko alingwala sika mwa alingwala pa ayebi mpena famille très bien. Bao bayebi bana poto, au moins bozwa ata information famille Mokonzi pa Jésus Sheke, ça bien quoi. Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup. Je vous aime beaucoup. Restez bonjour sur Cléboa. Bisous, bye bye.